Zamba pambola yo. Makanisi na biso epa na Nzambe, tozobondela pona liloba na Nzambe. Yebisa Nzambe nalingi na yoka maloba na yo, pambola ngai, kangolanga, bikisanga na liloba ya lelo, tombola mongongo tobondela Nzambe. Père, tokumisio po tozali Nzambe na mawa. Tokumi na ngonga ya koyoka mongongo na yo. Yo lobaki ete mokote ayaka liboso na yo soki yo obengi ete. Obengi biso po tozali na malamu ya kosalela biso. Pambola mobali, pambola mwasi ata mwana. Wanyati katikati na oesika. Tuwe liboso na yo na bangambo, na maladi, na mituna, na mikakatano. Lokola yo lobi boye panangai bino batbozana mikumba na kopesa bino kimia. Kimia tozoluka ezali solution na ba problème na biso. Kimia tozoluka ezali lobiko ya maladi. Kimia tozoluka ezali ya wenzambe na ngabo fongwami ya bikuke ya misala. Kimia tozoluka ezali kimia kati na mabala, kati na santé. Pese yango na o nyonso azoluka ngo liboso na yo. Ba ange na yo ba assiste biso na mosala ya lelo. Molimo mosantu na yo akonze siko akamba biso bandeliki no suka. Apesa biso mato ya koyoka nango liloba. A disposer mitema na biso poto yamba to bomba peto salela liloba na yo. Nyonso ya dérangement pe ya distraction to pameli yango etike sika na kombo na Yesu Kristo. Dimete ngai na tika la kimia po ete yo loba. Ngai na kitaka sio bata. Ngai na limo po ete yo moni sama. Nzambe na mika kolo Yesu kitana itando sala mosala bon Nzambe na yo. Libota na yo epambola mana kombo na Yesu. Amen. Amen. Vanda. Merci. Simba waza pembeni na yo yebisa ye monde des esprits. Monde des esprits. Simba ye lisusu yebisa ye monde des esprits. Monde des esprits. Simba ye yebisa ye monde des rêves. Monde des rêves. Amen. Amen. On a baoto bandaki na bango depuis la première semaine des enseignements. On a parlé du monde des rêves comme chapitre 8 du monde des esprits. On a défini les rêves. On a je reprends une petite synthèse pour te permettre d'avoir la même longueur d'onde que nous. Les rêves. Qu'est-ce que les rêves? Les rêves sont les images que notre esprit reçoit pendant notre sommeil. Comment je réponds? Les rêves sont les images qui nous viennent à l'esprit ou que notre esprit reçoit pendant notre sommeil. On ne peut pas parler des rêves sans passer par la porte du sommeil. Pour dire autrement que le sommeil, c'est une porte d'entrée dans le monde des rêves. Merci. Ce qui est les rêves se subdivisent en 10 types, répartis en 2 catégories. Première catégorie, les rêves sans message ou les rêves moins importants. Parmi ces rêves, j'ai parlé de 1. Les rêves imaginaires. Moi, je vais expliquer exactement. 2. Les fruits des pensées. 3. La rencontre des esprits. Deuxième catégorie. Les rêves messagers. J'ai parlé des rêves messagers. Primo. Ou premièrement. Les rêves providentiels. 2. Les rêves de formation. Merci.
Dans cette semaine, na kati ya poso oyo j'ai parlé d'autres types de rêves qu'on appelle des songes. nalobelaki biteni mosusu ya bandoto bazali kobengete Parmi bandoto les songes, na kati ya bandoto j'ai parlé de nalobeli vision nocturne. bimoniseli ya butu. On va commencer par là Tokobandela wana et on va clôturer. mpe tokosukisa. Qu'est-ce qu'une vision nocturne? Nini yango ezali emoniseli ya butu? C'est une révélation Ezali botalisami que notre esprit reçoit oyo molimo na biso ezali kozwa pendant notre sommeil. na kati ya pongi na En biso réalité, na bosolo dans les visions nocturnes, na emoniseli ya butu. notre esprit ne vit pas un événement. Molimo na biso ezali kobika likambo te, Mais notre esprit kasi molimo na biso regarde un événement qui va se passer, ezomona likambo oyo kolekana soit dans l'avenir ntango mosusu na mikolo ekoya de notre propre vie, ya bomoi na biso moko, soit dans l'avenir soit na mikolo ekoya de notre famille, ya libote na biso, soit dans l'avenir soit na mikolo ekoya de notre milieu de vie. ya esika tozali Ça kobika. peut être notre quartier, Kokozala quartier na biso, ça peut être la parcelle dans laquelle nous vivons, kokozala lopango oyo ça peut tovandeli, être notre commune, kokozala commune na ça peut biso, aussi être notre pays. kokozala mpe mboka na biso. Pour reconnaître les visions nocturnes, Mpona koyeba bimoniseli ya butu, les grands caractères du vision nocturne, lolenge ya monene ya emoniseli ya les butu, visions nocturnes portent souvent des codes bimoniseli ya butu yaka mingi na bakode ou des symboles imagés. to mpe na bilembo. Alléluia. Amen. Parmi ces symboles, Na bilembo wana vous verrez bokomona des arbres, banzete, l'eau, mai, la montagne, ngomba, les voitures. mituka. Nalalaki na mimoni na kati ya mituka. Vision nocturne. Emoniseli ya butu. Nalalaki na moni bazolakisa nga nzete kweya. Vision nocturne. Emoniseli ya butu. Nalalaki na loti miri ya lupango kweyi. Vision nocturne. Pona baba zokoma, nous sommes dans le livre du prophète Daniel chapitre 4. Zona mukada Daniel chapitre 4 À partir du verset 10. verset 10. Tozaka kaya kovanda bazotangela biso mukanda. Frère, tanga noki to avancer, s'il vous plaît. Daniel chapitre 4 à partir du verset 10. Bien aimé, sois vraiment rapide. Nazana ngonga muke makasi. Mais makamboza tellement ébélé. Mais nakukata kata mais sous prochainement. Frère, aux autres minutes. Daniel chapitre 4. Voici le vision de mon esprit. Ah, le roi Nebuchadnezzar azozwa vision nocturne, azobanda ko raconter pour aluka explication, azoloba na lalaki nazwi vision nocturne. Amoni nini tokei frère? Pendant que j'étais sur ma couche, Tangu nazalaki ya kolala, je regardais et voici, nazalaki kotala pe na moni, il y avait au milieu de la terre ezalaki na katikati ya mokili nzete, un arbre d'une grande hauteur. nzete moko mulai makasi. Cet arbre était devenu grand et fort. Nzete yango komaki munene pe na makasi ebele. Sa racine s'élevait jusqu'aux cieux. Musisa nango ezalaki komata kotuta ti likolo. Et on le voyait des extrémités de toute la Pe terre. bisika nyonso na 4 coins ya monde bakokaki komona mulai ya nzete yango. Son feuillage était beau Makasa nango ezalaki kitoko, et ses fruits abondants. bambuma nango ezalaki ebele. Il portait de la nourriture pour tous. Nzete yango ezalaki kobimisa bilei mpo na bato nyonso. Le bête des champs s'abritait Banyama ya sous son zamba ombre. bazalaki koya kovanda na se ya nzete. Les oiseaux du ciel faisaient leur Bandeke demeure ya likolo mpe bazalaki kosala bazala na bango na nzete wana. parmi ses branches. Tokei. Et tout être vivant tirait de lui sa nourriture. Bato nyonso ya bomoi to biloko nyonso eza na bomoi ezalaki kozwa bilei na nzela ya nzete. Dans les visions de mon esprit Na kati ya vision nocturne que j'avais, oyo nazalaki komona na pongi na ngai, je regardais et voici natali mpe namoni un de ceux qui veillaient et qui sont saints moko ya baange oyo basenzelaka mokili mpe bazali basantu akiti azoloba nini. Il cria avec force et parla Abeleli ainsi. na mongongo makasi mpe alobi frère tanga malembe tozoexplike bato tokei. Il cria avec force et parla ainsi. alobi boye Abattez l'arbre bokata bokweyisa nzete, et coupez ses branches. bokata bitape na yango, Trouez le feuillage boningisa makasi ekweya, et dispersez les fruits. bopanza bambuma na yango. Que le bête fuit de dessous Banyama nyonso baza na se na yango bakima, et les oiseaux diminuer de ses branches. mpe bandeke bapanzana. Mais laissez en terre donc le Kasi tronc botika eteni ya suka oyo eza na kati ya mabele. où se trouvent les racines.
bisika barasini to misisa ya nzete ezali. Et liez-le avec des chaînes de fer. Bokanga yango na ba mabende basinga ya mabende Parmi l'œuvre des champs. na kati ya matiti ya zamba. Que Amen. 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 Yebisa vision nocturne. Vision nocturne. Jonathan Moussalou. Sa majesté c'est elle. Vision nocturne. Ezali genre ya bandoto oyo esprit na yo ezomona un écran nde bandoto mona ka mutu azoloba nalali na loti na kati ya ndoto na zolota esekomela mutu moko. Merci. C'est-à-dire ton esprit Molimo na yo. reçoit une. Ton esprit voit un écran. C'est comme si tu regardais la télé. Et dans la télé, on te révèle les choses qui doivent venir. Soit pour ta vie, soit pour votre famille, soit pour votre pays, soit encore pour votre quartier. Le roi Nebuchadnezzar reçoit une nocturne. Azomona nzete na yebisaki bino nzete za symbole ya mutu. Sokola li omoni nzete yeba kozomona mutu bazola kisu mutu. Comme référence na yebisaki bino bokanisa mukolo moko Jésus Christ azosala bamemeli un aveugle mutu yango Yesu asimbi na loboko abimisi hors du village pour assembler le loboko. Assemble la première fois à tout niveau somona nini mutozoloba nazomona bato bazotambola meloko ba betela nzambe maboko. Gloire à Dieu. Jonathan Moussalou tangu mutozwaka vision nocturne a comprenaka yango te. Pourquoi se comprendre yango te? Pour être vision nocturne ezalaka souvent codé. Et pourtant ka symbole o ezangisaka mutu ko comprendre yango. Na pesa ki bino exemple nazana 2015 mosali ya nzambe moko tozala ko sande musala basawa benga biso masa en Congolomika mapasa ya Toma Congolomika l'évangéliste Alain mukolo mususu azwi ndoto na buto azolota lotinini amoni avion ya munene. Mais avion ça na salité belé na nzoto bayebisi toka mai na cantine sokola avion tango azwi mai akepo sokola avion azwi linyuka akomi pembeni avion démarrer pumbo ekei. Les temps ont regretté dans l'avion na sokola ekei bayebisi ko banga te omoni na sake yo fongolo kozwa mo avion muke ndoto sileli wana nanya kopesa nga explication. Alléluia. Abandi kotuna batu atuni mama na ye atuni ba membre de famille babandi ko. S'il vous plaît, la fongoli parenthèse. Quand un code spirituel n'est pas bien interprété, qu'est-ce en danger? Alléluia. Azop la battu solo alors tindoto lundi abandi ko tambola na ndoto zolo explication mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Dimanche le kololelo to se retrouver à la prière to samedi. Tangu prière ici vers 13h to kutaninga na ye. Singa lobi mosali na nzambe tala na lali na moni moko boy mais na so comprendre te linko lobani na tout oloti nini ayebi singa lobi na moni bazo lakisanga avion munene mais avion na salité batindinga na sokola avion tana na sokola avion avec kei mais bayebi singa kubanga te tala pembeni na yo komona na sac fongola sac komona avion amuke na yebisi oloti yango depuis quand depuis lundi na bi trop tard avion moni wa eza mutu moko na famille na bino azana masumu ebele batinda kiyo osengele bolimbisi mosali retard yangwana yakei mais atkende pamba te akotike lembo mwasi sako monaki avion ya muke beba azana libwa mwasi moko azana zemi na ye bandeko makambwana na so expliquer ye na 13h tozongi banda to s'échanger to kutani to vandi to bandi ko loba masolo to bosani makambo ndoto 17h ya même jour téléphone na ye eleli babengi bango bayebisie ndeko na yo na Afrique du Sud mwasi ya Zulu o azalaki na ye achubie tester na motema bandeko to bandi ko benga bo meme na hôpital bo sala noki. Alléluia. Tito koma 18h mwana mobali ya kufi makufi pamba te Zulu wana tikali na zemi na ye
saki wa monaki na pongi zulu avion ya zemi wana betela nzambe mabo abandi kolela azoloba miko zalaki wapi na bise soko yebisaka nga avant tolingaki tokanga yango parce que quand on te donne un message on te donne aussi le pouvoir sur le message. Amen. Oya lobi amen nzamba pese pouvoir likola bandoto alota. Amen. Jonathan Moussalou Kuntuzami. soki omoni vision nocturne kobetela ngo n'importe qui te luka mosali ya nzambe oyo aza na dimension ya molimo ya likolo oyo akoki facilement kointerprete ndoto kodécoder les chiffres codés et les symboles imagés. Amen. naleka to na kota Kota papa. na to ya ba vision nocturne ba vision nyonso eutake pa nzambe mais eutake pa Satan. Pourquoi Satan ayaka kopesa yo pe image pour abangisa esprit na yo? C'est pourquoi ozwa ndoto ya malamu ozwa ya mabe première des choses soko la muki sambela. Amen. Prière ebate prière elongolelaka moto makama, prière epasolelaka moto nzela, prière elongolaka taliwa. Tuna Ezekias akoyebisa yo bazopesa message ke mibongiso lingo kufa likolo ya prière nzamba longola liwa abakisela bambula na tongo ya lelo nzambe na ngai abakiselo bambula. Soko pesinga amen koleka nzamba abakiselo bambula na pamboli oya telemina amen yaye makambo etelema na kombo na Yesu. Lokolo telemi mpo na Yesu, Yesu atelema mpo na yo. Lokolo zopesa nga amen ya chimvundu banguna na yo batikala na soni. Amen. Au nom de Jésus. Tela nzambe maboko vanda. Gloire à Dieu. Autre type de songe, Lolenge mosusu ya ndoto. les visitations nocturnes. Botalami ya butu. Ah, les visitations nocturnes, Botalami ya butu. ce sont des visites d'esprit Ezali botalami ya milimo. que notre esprit reçoit pendant notre sommeil. Oye molimo na biso ezo ya manakata po. Banani bayaka kotala molimo notango za ya kota. Alléluia. Alléluia. Amen. Yebisaye visitation nocturne. Visitation nocturne. Premier livre des rois chapitre 3. Pona baba zokoma. Salomon azo se retrouver na Gabaon. Asaleli nzambe offrande ya munene. Alali na butu nzamba ye ko visiter ye. Ayebisi Salomon. Na moni mbeka na yo. Senganga nyonso lingi na kopesa yo. Na kati ya visitation Salomon azo solo na esprit ya nzambe. Azo ebise mokonzi. Naza mwana muke naza na experience na makambo bokonzi te. Na koki ko senga bozuite. Mais on azo senga yo pesanga maele pe bwanya. Amen. Jonathan Moussalou. Butu solution. Na makambo ya visitation nocturne. Nzamba yaka ko visiter biso où l'esprit de Dieu peut nous visiter. Molimo na nzambe koko ya kotala biso. Pourquoi l'esprit de Dieu nous visite? Poni ezotala biso. Primo, Ya liboso. pour nous bénir. Pona kopambola biso. Secundo, Ya mibale. pour nous secourir. Pona ko secourir biso. Tertio, Ya misato. pour nous guérir. Pona ko bikisa biso. Nde bandoto lotaka omi se retrouver na kati ya libulu baye babimisio. C'est ça. On a lotaki pasteur nanga azo sambelela nga visitation nocturne. Nazalaki kobela menase ya pongi na zo mitungisa moni papa mika koti na ndako aye ko sambelela biso na lamuki na tongo malade sili visitation nocturne. Papa Eli yako témoigner monene ya nzambe. Papa o azui visitation nocturne na pongi na ye. Alingaki akufa. Alingaka kufa. Papa Eli yaka. Aza mosali ya nzambe to yambe na maboko s'il vous plaît. Ndeko moko apesela nga papa Eli micro, merci. Ayebisa bino nini amoni? Papa telema ta awa. Yebisa bana na nzambe visitation zwaki na pongi na yo. Alléluia. Amen. Bandeko nazaki na bokono oyo dérangeaki manga makasi. Tension ezomata ti jusqu'à 20.
na bapokwa na vandi ezalaki le 14 namoni ndeki na ngai ya mobali aye azalaka mpe pasteur azoloba na ngai nini nakosambelela yo te yo obengaka baesprit de mort olelaka ngai nakosambelela yo te ngai alobi ata osambeli te ti tokóma na ntongo nzambe akotinda motu moko akosambela mpo na ngai tokomi na ba vers 0 à 1 heure naza ya kolala na kati ya kolala nazolota bazobeta manduki na porte na ngai ya ndako nayoki manduki ezobeta ebele nalobi ya nzambe bitumba ekoti lisusu na kongo tokosuka wapi don na ntango natelemi nalingi nabima namoni apôtre mika atelemi liboso na ngai akangi ngai oyo azongisi ngai na nsima le manduki wana ebeti nabimi sikoyo na mimoni naza likolo ya ndako namoni bato mosusu mosika nakei ti nakoma esika bato wana bazali nakuti basoda ebele nalobi nzambe sikoyo nakokende lisusu wapi basoda ebele boye bitumba ekoteli nga soki nameki kobouge awa bakoboma nga mbala moko lisusu namoni image ya apôtre mika nalamuki na pongi ntango ntongo etani tokomi le 15 le 16 nabimi mpo nakende ville mwana ngai ya mwasi abengi ngai alobi papa yaka kotala biso ngai alobi te nazombela nakoka koya kotala bino te alobi yaka pardon lere nake nakomi na ndako moto oyo alingaki ngai nakufa ye moko akoyi na nzela akufi betela nzambe maboko makasi Gloire à Dieu. yebisa aza pembeni na yo visitation nocturne Visitation nocturne. butu ya lelo nzambe abimisa esprit na ngai eya kovisite na ndako na yo Amen. oyo apesi ngai amen maladi mikakatano pasi oza nango butu ya lelo okolota ngai na kolongola yango Amen. nzambe oyo atilisaka esprit ya basali na ye akoutilize esprit na ngai na kobimisio na pasi oza na yango Amen. oyo alobi ameni koleka bato nyonso pasi na ye sila Amen. oyo azopesa ngai ameni pasi na ye sila Amen. maladi oza nango esila ono te Jésus. betela nzambe maboko makasi Gloire à Dieu. yebisa ye visitation nocturne Visitation nocturne. Jonathan Moussalou Sa Majesté na Mouloulou. catégorie ya bavisitation nocturne Aha. deuxième dimension ya visitation eza visitation ya milimo mabe Amen. nayebi so nzambe akovisite yo mais milimo mabe mpe kovisite yo quand est-ce que milimo mabe visitaka mutu ntango mutu aza na bomoko na nzambe te primo Ya liboso. ya mibale milimo mabe visitaka mutu soki mutu wana alali animé d'un mauvais désir nafongoli parenthèse pongi na yo preparaka yango bien yebiso aza pembeni na yo preparaka pongi na yo bien Preparaka pongi na yo bien. bien aimé soko prépare pongi na yo bien te tu exposes ton esprit à tout risque de visitation ya monde ya molili Jonathan Moussalou Prophète, ma na chère. makambo ya visitation nocturne nakotaka na mozindo mpona memo na dimension ya makambo ekomelaka yo les femmes et les maris de nuit Basi tope mibali ya boto. milimo eyaka kovisite bato ntango moto aza na bomoko na nzambe te to soki moto alali animé de mauvais désir nafongoli parenthèse yo mwana mwasi yo mama yo ndeko mobali yo papa olalaka animé de quel désir Bon. baninga balali basambeli yo boyi kosambela ovandeli novelas ozotala télévision wana bato bazopesa na bipwepwe yo ozonimba na se ya bipwepwe na bango okomi koluka mpe osala bipwepwe bazosala na spongi ememi yo na se ya bipwepwe animé d'un mauvais désir ton esprit sort avec ces besoins là ntango ozokota na monde de rêve un esprit viendra te visiter mpo apesa yo oyo ozoluka na makanisi na yo nde omonaka ozolota ozobima na mibali to na basi mari et femme de nuit nakata to na avancé Avance, papa. Jonathan Moussalou Terre de la na parole. monde ya ba mari et de femmes de nuit toza na 4 catégories ya mari et femme de nuit comment makambo na zo université théologique d'Nkongolomika Amba bien sûr. nakata to na avancé Avance, papa. pesanga amen 3 fois nakota makambo yango Amen. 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 première catégorie ya mari et femme de nuit les maris et les femmes de nuit accidentelles
basi te pe mibali ya butu ya libaku bayaka par accident, par hasard, un beau jour et comme peut-être ozalaka mwana muketo kaka mikolo olalaka animé de mauvais désirs to na bomoko na nzambe te, comme par hasard cet esprit là ekutana na esprit na yo et visite na yo. Wana eyaka mikolo nyonso te, wana eyaka par accident. Okolamuka na tongo bantu ko pamela luki ba pamela nyonso bebene ba au nom de Jésus ekende musika na ngai ngana kolo tablo ko beauté ou bablo saleté ndenge nini. Ah, un esprit ya femme ou mari de nuit accidentel kana tikala ko mona biloko te e bandi ndeni na finanga accidentel na kana ki biloko beauté accidentel yebisay accidentel tango avitaka mutu asalaka ye mabete akokiselaka ka posa aleki na ye. Deuxième catégorie, mari et femme de nuit. Mari et femme de nuit amicale. Muninga. Tellement au lukaka tango nyoso besoin zalaka inzambe na ngai le lo vraiment il pose le kinga na kasi inzambe na kolala ndeni akoya akomi muninga na yo amesani akomi koya hotel ya kaka pona ko consoler soko za na posa soko na posa ta oya na ete ame muninga loba muninga mari et femme de nuit amicale. Ayaka kaka bamsusu ayelaka bango chaque 2 mois. Pasteur moko ayebisinga lobi homme de Dieu na boy côté de misai homme de Dieu ngai ayelaka nga après 3 mois mari de nuit na zwaka na basaka nzambe azwaka ta mois salibala azwaka ta mois salibala so bala soko ozaka animé de mauvais désirs akomesana na tsoki muninga na yo ndo mona ka mutu lali azolo tablo ka bonga la muki na tonga mikuti ya poli a sentir peke na nzoto ne mutu azalaki mukolokola susu na posango ayeli susu ya ka soza na posa moninga na yo ayaka ko consoler so la ni na susi nzambe na suka ndeni aye pesanga amen na avancer. Amen. Jonathan Moussalou, Ange Michael. Catégorie, il y a mari et femme de nuit. Mari et femme de nuit possessif. Oya posséda kamutu. Il y a la kanzoto ya mutu alatinzo akomi ya yo akangami yo lokola sonzo. Mabena yezala kanini na lobato na leka. Loba papa. Mabena yezala akomi saka mutu ya posséder instrument de plaisir. À tout moment akoya akosala no oya lingi. Okolote na nyonso soko za mwa sokolote moko ayelo kwa mobali mukuse moko ayelo mobali mulai moko ayelo mundele moko ayelo ba kuluna moko ayelo ba mutu mwindu makambo tulobaka na ba hébreu manyanweri bandoto ya manyanweri ya manyano Abosoto. nakota to na leka Kota papa. mabeya milimo oyo ezalaka pwebima na nzoto ya mutu eboyaka. Kategorie ya liboso on ayebisi bino ya accidentel. Kategorie ya mibale on alobi amical bango balingaka bitumba na basala nzambe te soko lobika au nom de Jésus sort atiki na nzoto ya mutu akei akoya lisusu te. Mais on babengaka possessif nde mutu a resistaka liboso ba pasteur na bimate azaya ngai ngana kangaye to bandana za na 14 ans lelo kokisi 30 na tika ete lelo balinga te ba otika nzoto na yo. Amen. Soko beti maboko ganga makasi fe aka ndego gangi fe atika yo. Amen. Anyoko liyo pe mingi atika vina yo. Amen. Mari et femme de nuit possessif akausaka misala ya mutu abebisela ka mutu ba relation akobo melo musala tangu ya zana besoin na yo zana vie de prière akobebiselo makambo ayaka kaka mukolo mutu akila ka mingi ona kila ki mingi mbala moko aye parce que okomi ko benga na ye alinga ka prière te soki ka uti prière mbutu wana ye foya. C'est pourquoi na bandeli ko na monde des esprits na lobi prépara ka pongi na yo bien. Souvent bana na nzambe tozala ka distrait na prière na lembi na ko sambela te na lala bongo yaya nani atinjo sambela te
yo uti prière façon to bondeli lelo to beti maboko to beti makolo na se na yoki mukongo na ngesa linga passe tikana na pema muke tango zo pema muke yemba la moko ayelio makambo ko sala yo nde babenga kana ba juif de boulangerie, de chanderie, de mupongwerie et de satanerie. Betela nzambe maboko na avancer. Gloire à Dieu. Jonathan Moussalou, Règle royale. Marie est femme de nuit possessif. Abebe selaka mutu ata santé. Okomona bandi ko kondo zobela te. Ato lié 5 boules ya fufu ko lia munene te. Parce que mutu moko azo sise santé na yo. Na kota to na leka. Kota papa. Est-ce que zana mutu moko azo se retrouver? Tozali. Yango parmi milimo, l'apôtre Paul nous dit dans Ephésiens chapitre 6 à partir du verset 11. Alors nous combattons contre les esprits méchants dans les milieux célestes. Milimo zo ka Yesu azo ebisa ba ekoli na ye. Milimo mususu lokola oyo elongwa kaka na mabondeli makasi na kokila bilei. Ba milimo ya bulu. Na le katona kota makambongo. Kota. Quatrième catégorie, il y a mari et femme de nuit. Mari et femme de nuit conjugale. Wanande chibau. Wanande milelo. Wanande makambu ya makasi. Bisika balobaka ke mutu lamuki na tonga bandi kolela. Kolela nanu te, lelo eza mukola délivrance na yo. Lokolo pesinga men nzamba délivrer yo. Bien aimé lelo eza dimanche ya Pâques. Tika nzambe oya sekwaki na bato bakufa lelo abimisa yo na monde ya bandoto ya mabe. Asekwisa yo abimisa yo na mabulu ya ba mari de nuit, ya ba femme de nuit. Oya pesinga amen nzamba abimisa ye. Amen. Na kota to na leka. Est-ce que zana mutu moko azo se retrouver? Makambo abo mutu apesaka nga offrande te. Ko pesaka batu kandele lisaka ba mususu azo kilo po atele maya kocha offrande. Mari et femme de nuit conjugale. Baza milimo oyo yaka ako posséder yo kaka te mais akobala na esprit na yo bobalani. Nde makambo monaka mwasi alibala mais azolo tabali susu samba pambolo papa mwasi alibala eso bala to papa eso bala mais oloti na ndoto bali mais balaki so image ya mwasi te yeba ke obalani na un esprit mauvais. Ndene sina bala ndene na bali bandoto o monaka una na loti na bali mais mobali azate na mimoni ka ngana robe ya voile mais mobali ate yeba ke mobali aza esprit yango moni ete o na mimoni na lati lokola marié na zoke po ba benir biso na ko bi plus ba benir biso mais moi si pembeni na nga azalaki te papa elingi koloba ni elingi koloba obalani na un esprit mabe ya esprit o Jonathan Moussalou Apa amba bintu. esprit oyo akoki kobomelo mwasi soko alingi yo mingi akuboma mwasi ozalaka na ye physiquement okomona mwasi na ndako alibala zolo ba afine kingo na mbonaka mutu moko zo traverser ndako so na lali nani yango atraversa ka ndako na biso o na lotaka mutu moko atambola na kati ya ndako nani yango atambola na kati ya ndako. Mari femme de nuit conjugale mukolo ndako aye aye ko bimiso na ndako na ye akoki ko semer trouble entre yo na mobile boko comprendre te ndenge nini boko kabwana boko comprendre te mukolo ko kanga bisako zongi pa na bino ko comprendre te OK sutuka trop tard ba musu bazata na lo baba osere pa so na ibe makambo avant me na bino ndako libala te eso bima yayi mais retard ezate liboso ensemble. Amen. Zamba pambola lobi amen. Amen. Zamba pambola lobi amen. Amen. Mari et femme de nuit conjugale. Nde bato bakoki ko fina muto bozalaka na ye na kingo. Soko zana fiancé akokende ko menacer fiancé. Oh, tout bala mena luta mwasi mo kaya kaya sanga tika mobali na ngai. Ya so ko mena ka bwana malembe na mobali wana. Yebise papa avant to bala na lukana no délivrance.
olingo bala mwasi mozolo ta mobali msoto mena sona butu tika mwa yaya keba bolingo ko sayote batu bali baka l'amour est aveugle ngana boya kama kambwana. L'amour n'est pas aveugle. Pour ceux qui sont aveugle ngo mona longa muto zolinga te momona ke longa muto olinga oluli enano avolinga ye c'est ça avole ba petit élément petit poussa na ba koto petit ozana mollet petit ozana forme au mona kaye c'est-à-dire l'amour n'est pas aveugle. Maintenant nakata tona avancer Sita papa. Bozana songi nakati telema to sambel nakati nanga telema to sambel bozana songi makasi nalingaki na avancer mais nakateli yao. Jonathan Moussalou, Sa majesté c'est elle. mari et femme de nuit conjugale abebiselaka mutu vie. Akobenganelo ba fiancé ndo monaka bobandi relation na fiancé azui facture bien bobandi kosomba biloko bien apesi data koya kopesa biloko monika mokolo mosusu te yo lisusu te papa mobali akeka abwako masu te papa nasala nini kila 3 jours papa nakili ayaka te yebake mari femme de nuit moko abengani yo abotoli oyo esili abebisi motema soki mobali aza na femme de nuit conjugale akozwa forme ya mwana mobali abandi komenase ye azobundisa ye azobengana ye. Alléluia. Akolata ta image ya na yo alandi mobali na yo wana palinga mwana mobali atali ko yaya ndenge nazolota yo zolanda ngana lishete ozandoki nga mona Sion jamais sans effet jaja kolobana nous jaja te Lucas délivrance. Amen. Kolobana nous jaja te Lucas délivrance nazo fongola boyebi na ko seka te za te ya te ya mate. Amen. Wa lobi amen samba pambola. Amen. Kolobana nous jaja te koboya te kobeta lisolo papa bika te pasteur nanga te ka monde des esprits kobeta nanu te tuna nanu nga na yebi kindoki te nalia kindoki te na sambela makasi ndeni balota ngai nazolanda mutu na lishete e bandi boni balate longi nanga c'est que mwana mobali wana azana femme de nuit azui image nanga amenacer ye na pongi kwa kanisa kezanga yaya kota dimension ya prière sans zambe esprit nyonso ezolata image na ngai we zo menacer mobali poto kabwana beta maboko loba feu et yamba moto. Amen. Kaka ndengo beti maboko moto localiser esprit wana bisike ezali. Amen. Nasenga yo service soko yebi ke esozwa visitation par hasard esozwa visitation par amical esozwa visitation ya possession esozwa visitation moko ya conjugale ya mari to femme de nuit simba une offrande to sele maloba zwa offrande bisiko tolingi to continuer liteya simba offrande symbolique 1000 francs 500 2000 ça dépend na yo kaka et comme là peut-être par hasard simba ka offrande to bakolo yesu na nzelo offrande oyo nazobenga na sorte nyonso ya ba mari na ba femme de nuit na vie na ngai pardon côté le manango merci samba pambola yo samba pambola yo samba pambola boyelanga panier s'il vous plaît boka ka liboso samba pambola boka ka liboso samba pambola merci boka ka liboso samba pambola yo merci na mutu azo comprendre makambo yango kaka ndenge ozosala geste wana atika vi na yo Amen. atika santé na yo Amen. atika misala na yo Amen. ndo monaka mwasi akokisi 40 ans zobala te mibali bayaka kaka basakani ne bakei nani abenganaka mibali na vi na yo ndo monaka mwana mobali azokola azoka posa kobala te butu nyonso bavisitaka ye bakangie na boumu azolinga kobala te
boko tiaye presso ya yo ko bala mukoloni boko lo bato lukela ta mwasi na mboka mwasi akoyate pona aza déjà na mwasi. Femme et mari de nuit conjugale. Makambo aboye nakata tona avancer. Sinda papa. Autre type de rêve, les réclamations nocturnes. Qu'est-ce qu'une réclamation nocturne? La réclamation nocturne, ce sont des songes. Oh, esprit na biso ezali réclamer quelque part. Ndo mona ka mutu alali azana Kishasa malmilo kaka kazana mboka na bango Chibaou. Pourquoi yo longwa na mboka na âge ya 4 ans, 5 ans, 6 ans? Lelo ko momi mona kaka na mboka. Lelo ko kisi 45 ans, omilo takaka na village, omilo takaka na classe, omilo takozo tanga, osilisa classe kala. Omilo taka na lupangu moko bofutela kala. Na le katona kote sikawana. Sinde sikawana papa. Les réclamations nocturnes. Simba yebse réclamation nocturne. Réclamation nocturne. Jonathan Moussalou. Il y a 3 types de réclamations nocturnes. Amen. Première sorte, il y a réclamation nocturne. Réclamation nocturne d'ordre familial. Réclamation nocturne d'ordre familial. Ta famille te réclame. Des bandoto lota kozana village. Omi lota kozana ndaku na bino. Oya matiti ozalaka na Ngandanjika village. Yo milota kakuna na masi na mboka na bino. Omilota kozana loja na kati kuna na bazamba. Omilota kozokende kotoka mai. Omilota kozosala pêche. Omilota kozokombola lupangu. Na expliquer. Soko miloti ozosala musala mena mboka. Yeba que ton esprit est esclave dans le monde des rêves. Amen. Oza esclave quelque part. Tango batu balala kayo kenda kosala musala. Pesanga amen 3 fois na expliquer likam. Amen. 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 Nde mwana kana ntongo alamuki. Ayoki mukongo ndire muta travailler na butu yaya okenda ki pe ko travailler solo. Olamuka kana tongo soka nzoto non ndire babe. Yeba ke basali no musala butu. Esprit no zongi tu. Ozongi ya kolemba. Olamuki na tongo so lamuki me fort telema na mbeto ezate. Parce que au travail qui butu. Ezana bato ba milotaka na bamboka na bango. Yeba ke famille ezo réclamer yo. Jonathan Moussalou. Famille réclamaka mutu na makambu misatu. Eloko ya liboso soki makila na yo nanu ba purifier ngo na nzela prière te bakobengo na nzela makila. Amen. Awa na fongoli parenthèse surtout pour na bato ba botama na ba famille ba chef coutumier. Famille ya ba sacrifice. Famille ya kindoki makasi. Yeba ke chaque année ba lukaka sacrifice. Surtout tant to komaka na ba période lokola ba avril. Ba période lokola ba août. Ba période lokola ba décembre. Ba sacrifice perpétuel. Sacrifice familial. Bazoluka ba komisa kutimi na bino makasi. Chef kutimi alobi boye langa bana. Chaque famille bimisa mutu moko livré comme sacrifice. Et pas na bino bazoluka tango mususu yo. Ba sacrifier yo. Wana okubanda ko bimono banzi ko lota ozonga mboka. Yeba ke babanzi ko réclamer yo. Bazo réclamer yo. Yaya, soko bandi ko vivre dimanche ya bandoto wana telema na prière. Telema na prière lukanga to sambela. Lukanga to kanga bikuke wana. Parce que eza bikuke oyo kobi ko fongwama.
wana kaka nde bayaka pe kozwa mutu na pongi o alalaki akufeli na pongi na kokotiso makambo yango betela nzambe maboko na avance. Gloire à Dieu. Alléluia. Amen. Na avance. Avance papa. Jonathan Musalu. Apôtre Mounoudou. Famille réclamaka mutu na eloko mibale mbongo tindaka na mboka. Amen. Soko zalaka na bitidi ya ozana Kishasa otindaka mbongo na mboka. Yaya kotinda mbongo na mboka eza mabete avotinda mbongo sambelela kaya. C'est ça. Chela yango maloba nzambe na otinda mbongo pona sunga bango mais soki mutu ya mabali nga salila mbongo na ngana mabe epelele moto. Amen. O alobi amen mbongo de bisike zale pela moto. Amen. Jonathan Musalu. Papa. Famille lukaka mutu na troisième élément soit elamba soit photo na yo tika na mboka. Olinga koya Kishasa toza na Kishasa batikala na mboka yaya biso toza na bilamba te tinda ozwi bilamba na yo lataka lisusu te na tindela bango est-ce que avo tinda bilamba osambelaki bilamba kendaka na maboko ya nani batu ya mboka bazalaka na solidarité oyo tobengaka solidarité villageoise. Mwana na nga tindelaki nga bilamba epa na yo namonaka kazadi na yo bilamba esepaso ya kozwa pantalon moko. Est-ce que mutu bazopesa pantalon wana est-ce que ye pa azosepela ndenge oyo oza na Kishasa? Ka papa esengo ya nini ka boyebi te Jeannette na nga tindelaki nga mbongo na Kishasa. Ka Jeannette ake Kishasa vraiment comme kotinda mbongo kapela biso pe mbongo wa mwana aza mwana na biso jos bozwa pe oy bomela secret. Est-ce que batu wana bazape na mwana na Kishasa papa na bino? Bazape na bana na Kishasa lokola mama na bino? Yebake bazoteka yo. Tangu batu bakozwa mbongo soki baza batu misala mabe bakena simandako na katikati ya butu babandi kobenga Jeannette tolobi yo zonga na mboko Jeannette libale kufa yo Jeannette misale beba yo Jeannette kaka mbongo noto simbi yo. Bible ezali koloba mbongo ya mutu bisika motema ya mutu ezali bisika mbongo ya mutu ezali mbongo ya mutu ezali sika wana mbongo na yo ezayo elamba na yo ezayo dans le monde des esprits elamba ya mutu eza mutu mobimba. Amen. Réclamation d'ordre familial. Deuxième type de réclamation nocturne, les réclamations nocturnes du lieu. Ovandelaka pa tata mwasi esolongo momulotaka kaka na ndako tata mwasi ofutelaka na masina lelo oza na komi na Kishasa molotaka kaka oza na masina nakata tona avance papa. 12 heures elingi ebeta nzambe makambo abo ifalaki tozala ata 7 heures na lobelo makambo yebisa bango soki bakondima nano. Moi j'ai préféré ceci. Ils ont un enseignement moko très profond. Et il y a une délivrance na kati ya église. Pe na kati ya mboka. To senga apôtre que abetango malembe accompagne na ba service. Moi avril mobimyon se atebiso makambo. Est-ce que bondimi yango? Abetango malembe na baka chaque montant se retrouver à côté service la délivrance ezo salem. Papa salamu sala. Oa berger malembe bispe tobi misemi solo to sala ba affiche ba publicité to sunge pe milike zangate veste zangate le cabin zangate. Est-ce que bolingi yango? Mais voilà. Merci Bishop. Gloire à Dieu. Jonathan Musalu. Avance papa. Réclamation d'ordre du lieu. Yaka. Souvent. Soki pisika olongwa kawana otika elamba na yo.
ozalaki kovanda epanoko kaleso ebungaka kuna ntango ozalaki kofutela na njini kaleso na yo ebungaka sengle ebungaka yebaka ebunga te eza na mutu moko ayibaka yango asakaka maloba mpo akanga yo na boumbu esika wana lelo tokosala priere bisika kaleso na yo sengle na yo lipapa na yo etikala envoye feu. Comment expliquer yo longwa masina depuis 93 depuis 97 entrée ya Afdel depuis 98 rébellion ya Barwandais olongwa masina olongwa kanjili olongwa kamaluku meti lelo na bandoto na yo omimonaka na lupangu bozalaka na maluku tilelo yo milotaka kaka na mwanda comment expliquer ozalaka na mwanda o nafutelaka na mwanda tango nazoya Kishasa réclamation nocturne du lieu bazobenga yo na kaleso na yo bazobengo na sengle olamukaka na tongo luka mapapa mona te o négligeaka mapapa na yo tikala kelike yaya monde des esprits ezana ba makambo ebele simbe na loboko yebise monde des esprits ngonga ya boso moni mutu azolala la musela ngaye wana zomeka kwa mvute yopo landa rythme na ye na yebisaki bino satan lingaka mate ya beauté akobundiso na ba façon nyonso mokolo ya vendredi ba enlever mama moko na église awutika ka tosali prière akoma na 11e ba enlever bango bakebwaka bango na se ya po anjili ya po matete bato bazaki ya vendredi bamona inde na bimaki mbangu na saba mbula mike wana nakendaki kosecourir bango tomemi bango na hôpital na futi mbongo bandi traitement papa ezani na esi bango monde des esprits Satan zo comprendre que délivrance na yo ebandi akoluko na banzele beloko monaka olingo ya église baswanisi yo kobeta libaku te beta ngo kareza bupepe kosala nini yo yaka église bon yebisa Satan nga na nzambe tina walobi amen wana nzambe apambola ye gloire à Dieu. soko yoki moteme komi yo kilo embouteillage RKI yaya yebake Satan komi ko chelo barrière lelo okete yebisa Satan il est écrit yebisa Satan il est écrit résister au diable et il fuira loin de vous. yo yaka église Amen. walobi amen wana Satan tikela enzela Amen. Jonathan Moussalou na domaine ya réclamation nocturne moko ya bato banlevaki yeyo nzambe apambola yo nzambe abateli yo liboso ya bato mabe abateli yo liboso ya milimo mabe na kombo na Yesu Amen. banlevaki bango na mama mosusu akoki koya te mpo bapetie milangi na motu evimbi azoki tellement bapota me ya motu ya basimbi bomoi na bango te. Amen. Nzamba mika ko permettre te baboma yo. Amen. Beta tolo loba naza incoufable. Naza incoufable. Loba lisusu makasi naza inliamable. Naza inliamable. Soko telemina ko loba o lobi makasi naza incundable. Naza incundable. Au nom de Jésus. Bandana continue. Amen. Jonathan Moussalou. Salomon du 21e siècle. Soko bosana kaleso na yo na lupangu wana. Obosana ka sengle tikala kuna. Surtout area déménagement. Ere bat balungaka balongwa na ndako. Nde ere babungisaka biloko. Bolongwe na de kota ndako na commune mususu keba soki ngongano za na vigilance te okotika ba lien okotika biloko ba élément de réclamation na ndako wana. Olingolongo de sika tellement bozalaki ebele na lupango tellement so mesanaki na ba voisin Karine biso tokomi kolongwa na quartier Karine ozalaki mwana malabu nazalaki kotindo zokeni Karine yaka omoni bilamba mwana na ngao kototo zokeni kusoma bilamba yo zo ba tikala nango atikali na mwana na yo
kaba bilambeza mabete toko sungana me avocat ba chelango maloba. Amen. Olobi amen zamba pambola. Amen. Est-ce que nazoko tsa mutu moko na domaine ya esprit? Tozali papa. Jonathan Moussalou. Sanza biloko papa. Troisième catégorie. Aha. Il y a réclamation nocturne. Réclamation nocturne scolaire et universitaire. Osenga miyabutu ya kelasi. Comment expliquer? Yo zwa diplôme na 2000 ans. Nathalie Makoma na ba Makoma ba misi nzembo. Jesus for life. Na Katambula 2000 ans. Na yoki sango masia aye. Wana toyemba nzembo wana. Mais yo zwa ka diplôme na année wana. Ofeta ka diplôme na nzembo wana. Seri wana makambo poudre ezalaka te. Tozala ko bamba batu fufu ya manyoko na fufu ya masango. So mutu azu diplôme to bambie fufu. Tozwi ba fufu to kangelo na ba sachet ya ba 0,5 wana to 0 siko to batami. Tanka osokota ba fufu ko yamba. Diplômé. Seri wana bazo bete mutu soka azu diplôme bazo bete banzeta bambu. Ozo tolanda yo azui kanga ya zui tu kanga ya zui tu wana po to la kisoko ozui okoti na monde ya batumiko Kolo. yo zwaka diplôme ne wana lelo tozana 2020 21 ans après mon milota kozana coupé otanga na école primaire na mulai na yo mes frères kimbulo jito Bibi Ben Mabe makasi. Bienzani mwaji Ezo sala na kolela. na mulayo komi nango na niveau ya mandepo za nango couper imagine ka ni ozalo lati couper sérieux ozalaka na primaire ozalaka makolomike mais depuis il y a mitanda ya nshima tala mole siko na couper ozomi mona nango ani frère bandoto ya boso mama soko loti bandoto ozana na jupe ya uniforme ozokende classe oh na miloti na zana uniforme to obeta nzango bulogis Kindogi. bima na kati ya bandoto lamuka boyango no sans effet 3 fois sans effet soko moni samuke bakisa 200 effet 300 effet même 500 effet Beta mboko makasi na mulolo. Gloire au Seigneur. Jonathan Moussalou Faites ma chère. makambo ekomela batu pona nini Ah. na loba to na leka Loba papa. Bongeza. soki okatanaka na classe na école na bino wana bano bakatanaka na classe abandelaka classe batikalaka na copie ya dossier na yo o na longwaka école wana barenvoyaka nga dossier monanaka te dossier na yo etikalaka na maboko ya na papa na bino aboyike yo kobandela classe te alongoli yo kuna asaliseli yo bulletin mais bulletin na yo ya kuna etikalaki mpo na nini nani atikalaki nango o na milotaka na ekole na biso ya mbushimai lisetu ya kumpala osalaka nini kuna o na mimonaki na collège chebachani it is you Eza yo. it is you Wana yo. olamuki bandoto ya bongo fukama yebisa nzambe papa nakati singa nazokata singa ya Réclamation. fo koboya bandoto ya bongo fo koboya yango kopamela yango koboya nalali na miloti naza na classe na josa yo zonga sous classe yo oyo na biso tozosala examen na ndenge nini batikalaki na dossier na yo bano basilisaka université te kindumba université ozalaki na bel campus olongo ke na ILK olongo kuna ozongi ifasiki yo wana okei lycée soki université kimbangiste olongo kuna o William But te naka ekota révérend Kim yo mama na kindumba université otambola ozotikaka badossier ndambo kuna kopi ya diplôme na ozotikalaka tika yango ti lelo omimonaka kaka oyo nazomilota na université omilotelaka na université loba réclamation
Réclamation. lelo tozokata baréclamation nyonso université scolaire Amen. oyo azopesa nga amen koleka bato nyonso réclamation wana etika ye Amen. lokolo opesi nga amen ya balongi elonga na nzambe eakompagne yo Amen. na bandoto na yo ya réclamation emona yo lisusu Te. nakata to na avance Avance papa. nzambe ya mika ka 12 rebeti alingi na kati 9e type de rêve nazongi na bandoto nalongi na makambo ya réclamation 9e type de le cauchemar yebise cauchemar Cauchemar. simbe yebise cauchemar Cauchemar. soki na poto kokuta français azoba mais putain aujourd'hui j'ai fait de cauchemar non mais franchement je comprends pas moi hein je commence à avoir des cauchemars puis ah ben c'est comme si ma famille est sorcellerique hein je comprends pas là peut-être que c'est mon père ou ma mère alors kuna ndeko yoka ba cauchemar awe ezalaka olamuki njimwenze bilota bibi pe Sali bandoto mabe penza. echilota ti njimwenze ti bibi kola pe Mondoto asali za mabe penza. timulotaka na bintu bya manyanu bya bulota Aloti biloko moko salite kindoki. timulota benda bandonda benda ndonda ni michi wa kuntutu Aloti bazolanda na banzete po betanga. loba cauchemar Cauchemar. loba cauchemar Cauchemar. leo mi nalota bintu bya buchafu Ambiance. bya bulozi Aha. unalotaka we unalotaka bandoto Olota. hata leo unafanya ndoto ingine leo Ah. usiku wa leo Ah. haina kweli sini bya kweli Mungu amibariki Zama pambula bino beta. wakumbingwa mibariki Beta boko makasi na milolo. nazo clôturer na cauchemar 10e type tokomona yango mercredi Amen. po 10e type eza bakake Aha. eza bakake makasi cauchemar mpona bao bazokoma les cauchemars Ba cauchemar. sont des songes d'oppression, des combats, de lutte et d'attaques spirituelles que nous avons lorsque nous dormons. Ezali bandoto ya bitumba oyo tozwaka ntango tolalaka. Ah frère, est-ce que lobi bongo? Ce sont des songes Ezali bandoto d'oppression, ya kobundisama. de lutte, Ya kobunda. de combats, Ya bitumba. d'attaques Ya batak. que nous recevons Oyo tozwaka pendant que nous dormons. ntango tolalaka. Très bien. Alors, le bien. À cause d'un bon secret. N'appelle ça été, hein? Bongo tcha offrande te au monde. Merci papa. Amen. Amen. Jonathan Moussalou. Sa majesté mululu. Simare yala kamutu eri nini? Ngonga. Tokati. Mercredi. Telemato sambel. Telemato sambela. Jibanjimana. Mercredi. Yebse mercredi. Mercredi. Mercredi, s'il vous plaît. Mercredi, nous avons un service ya contrôle ya bana. Nakotisa ona mwa parenthèse muke. Na monde ya bandoto tobenga ka visitation nocturne. Ezana bandoto mususu eela kabana obalesa ka kindoki. Mwana soka sale kindoki. Niveau babenga ka premier niveau ya sorcellerie, eza niveau ya initiation. Bazo initié alie kindoki ayebite kalie kindoki na butu bayaka kosenga ye musuni zongiselanga biscuit nanga zongiselanga bombo wana babenga kango ba visitation nocturne nde mwana yebisa maman j'ai revu notre bailleur là elle était dans la maison elle me demandait elle m'appelait alléluia Amen. yelanga bana mercredi na kosala service ya bana yaya nazo banda service na 15h 1h du temps nazo contrôler ka bana soki mwana moko aza ndoki na ndako na yo tutu kosanga na nende shinga yenda ya bulo jai oya beti maboko alobi fe basinga wane katana Amen. elema likolo to sambel Elema likolo. elema mercredi yebise mercredi Mercredi.
mercredi tozokota mozindo ba cauchemar. Hey, makambu mususu ezawe cauchemar. Cauchemar. Tosambel. Tosambel. Maboko na biso likolo. Tolingi tosambel. Tombola maboko likolo. Maboko eleka mutu na vandi na zozelo telem. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Na yoki liloba. Ayoki liloba. Papa. Papa. Na nzela liloba na yo. Na nzela liloba na yo. Na lilosenga yo. Nazosenga yo. Na lingi na bondela. Nalingi na bondela. Nazobebisa. Nazobebisa. Ba visitation nocturne. Ba visitation nocturne. Nyonso ya mabe. Nyonso ya mabe. Na vi na ngai. Na vi na ngai. Visitation nyonso mabe. Visitation nyonso ya mabe. Ya milimo ya liwa. Ya milimo ya liwa. Oyaka ko visiter ngai. Oyaka ko visiter. Ya ba femme de nuit. Ya ba femme de nuit. Ya ba mari de nuit. Ya ba mari. Na vi na ngai. Na vi na ngai. Eyamba moto. Eyamba moto. Eyamba moto. Eyamba moto. Maboko no mibale likolo. S'il vous plaît. Tombola maboko likolo. Tozobele la moto. Moto na Nzambe kita. Moto est localisé tout esprit. Ouais, yaka ko visiter yo. Ouais, yaka ko fino kingo na butu. Amen. Envoyez! Concentration égale prière. Amen. Prière égale concentration. Amen. Longola distraction. Kota na mozindo na makanisi na prière. Yaya, le salut est individuel. Amen. Soko bondeli po na vie na yo te, mutu akobondela na esika na yo azate. Amen. Le premier intercesseur de ta vie c'est toi-même. Amen. Zwa vie na yo à charge. Envoyez! Lelo Nzamba zo kangolo na situation difficile. Amen. Lelo Nzamba zo bimisa yo na ba visitation nyonso nocturne ya mabe. Amen. Bala ya suka. Bima na kiti, longa bisika kiti ezali. Tika kiti. Tika mwa distance na kiti. Sans toi libre de fuma. Tozo beta maboko makasi yokanga. Yokanga. Tant que tozo bela na fe, ozo beta moto, ozo beta maboko makasi moto bima. Ozo soko lati talon ya mulayi longola. Olati mobondo longola. Makolo na yo eko instrument. Ozo beta ngo na se na kana bango bakakelela. Ozo déclarer moto localisé tout esprit. Ouais, y'a qu'on visite na pongi na yo. Esprit yoso, y'a ba mari de lui, y'a ba femme de lui. Envoyez! Beta maboko, beta maboko, beta maboko. Beta maboko. Tina moto. Beta maboko. Tina moto. Tina moto. Beta maboko. Beta maboko. Tina moto. Tina moto. Tina moto. Tina moto. Beta maboko. Alléluia, alléluia, alléluia.
Nkolo Yesu. Nkolo Yesu. Nazokata. Nazokata. Singa nyonso ya réclamation. Singa nyonso ya réclamation. Oye reklamaka ngai na bandoto. Oye reklamaka ngai na bandoto. Oye zongisaka ngai na village. Yaya. Nalingi o se concentrer na prière. Tozobelela moto na Nzambe. Ozobanda kokata singa nyonso ya réclamation. Ozoyebisa Nzambe ya ngai nyonso. Oye bengaka ngai na singa spirituel. Nazokata singa. Amen. Ozobeta maboko, ozobeta makolo, ozotambola, ozokata basinga. Envoyez! Concentration égale prière. Yes. Attention. Ozobelela pona mbala suka. Ozobanda kobeta maboko. Tozobelela pona mbala suka. Ozobeta makolo na se. Ozodéclarer nyonso ya réclamation. Ezala ya famille, ezala ya quartier. Envoyez! Tidamoto, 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 tidamoto. Kata yango na kombo na Yesu. Yesu kubugola bweba mulataga wena nyubaba eyo unene utulesha kubugola bweba Yesu kubugola bweba Bonde na Nzambe. Kuda moto. Moto akita. Moto asikisa. Otebebisa. Nyonso ya réclamation. Ekwaya. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yesu kubugola bweba masamba gayeno nyubaba eyo unene utulesha kubugola bweba sababika kubugola bweba bishatu gayeno nyubaba eyo unene utulesha kubugola bweba Ozobelela moto na Nzambe na nzoto na yo. Nzela nyonso o batruvaka na nzoto na yo po bakotela yo na esprit na yo. Nzela wana ekangama na moto na Nzambe. Amen. Soki bakotelaka na porte ya ba mauvais désir olalaka nango ozoyebisa Yesu kubugola bweba mulataga wena nyubaba eyo unene utulesha kubugola bweba Yesu kubugola bweba Bonde na Nzambe. Kuda moto. Moto akita. Moto asikisa. Otebebisa. Nyonso ya réclamation. Ekwaya. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yesu kubugola bweba masamba gayeno nyubaba eyo unene utulesha kubugola bweba sababika kubugola bweba bishatu Makira na Yesu. Ebate na ngai. Makira na Yesu. Elongwe na makamba. Elongwe na makamba makasi. Nani atakoni na Yesu s'il vous plaît. Ne pas na ya kusala. Salle de grâce, la parole de Dieu. Et pour la prochaine chose, c'est la Seigneur. Donc, nous avons les Lazare. Lazare n'est pas là. Ma voisine est là. Maman est là. Ah. Quand on a vu le colon de Jésus, maman est là. Bien, mon gros, c'est le de mon Lazare.
kubota po asimba bongo na nzela ya mutuka ya transport azosala akozwa mbongo me mpona libota yake abota na yo akobota na yo te po akambaka mabota na yo. C'est pourquoi tozwi zero ekokokisa 3 mois sopana Nzambe ya milimo ya baprofete azokende kobotola bisika ezali na mboka mosika bisika mabota na yo ezali na kati ya sani wana oyo batia mabota na yo oyo mbongo ya mobali na yo etikali oyo mai ya bomoto na ye etikala. Alleluya. Mama soki mokili te motikali soki moto akili te kati na bino atikali eloko eza kati na ye kokende simbi. Attention
wachi ujimobele kuzuwawa Mwana nino kozi na bakisi. Nada mulai azana ne paje donné ne paje donné yo azana ne paje ça fiança je donné donc oyebi bien mama Zambé aligné il y a de cela 2 mois pour l'autre mois ils ont réclamé le point extrême la carte de botte batindaki ange moko ya libota na mpo ya kozwela motu me na mawa na nzambe nzambe aperemetaki olamuka obandama na moko kobenga yango nzambe azokisanani kanga vini priere soko kangi vini priere te kaka eloko omonani na bongi ndenge osalemela esanga loboko nayo kanga biso mama olingi nzambe api biso bisika bazoluka yo au nom puissant de Jésus-Christ Père. Au nom puissant de Jésus-Christ Père. Akoma na Yesu Papa. Nous allons beaucoup d'aider. Nous allons beaucoup d'aider. Caché à ma qui va là. Alléluia. Yesu Christ. Ici Kamazo Lukaye. Sécurité dans sa vie et batelaye. Ça y est, diable. C'est pourquoi misala na yo nyonso ekinda oteka misala na yo nyonso oteka chance na yo ya kosimba mo ndako ya nganga esomba yo kasi lelo tozorekipere mbongo na yo kaka miso na yo makasi simba loboko nanga makasi oyebi misimo okotaki kaka na misikala nazokisa yo akiamlobika osimba ye akombo na yesu kristo.
tozokende korekipere mbongo na yo bashifre nde ozalaki koganye ezongela yo ngabangaka 7 fois yesu nazoloba na bino nazo 7 fois 7 fois 7 fois 7 fois 7 fois pesaka mbongo simaka makasi simaka makasi na makasi nyonso oyebi moto pesaka mbongo alleluya Jérusalem moi je vous fais kopesa moto kote na loboko te etebeta lisusu matanga ya mwana mobali frère tele matanga ya mwana mobali ezosalema na bino mpo nazomona eleki 3 jours na katikati ya butu vers 1h du matin ntaba moko ezalaki kolela bino na lupango ezalaki ntaba te ezalaki moto bazalaki kolanda mpo baboba me nazomona bato bazolanda ntaba bakangi ntaba bakangisi ye basika na maboko mpe na makolo bazobanda kokata ye mutu yawe eza mazoyebisanga eza na mutu moko akobanda kobela na lwango na bino na kati ya ndako na bino mwana mobali moko azobanda bafievre kala mingi te exactement 3 jours soki omemi ye awa te aza lisusu na mikolo te azokende zamba asalela bino kono yelaka bana mibali nyonso ya ndako na bino mama takola nano nzambe oza na nyongo kotakola nzambe kende otakola nzambe nani atikali asali mosala na ye église botalise maboko tozobelela moto na nzambe nyonso ya mabe kati na ye bande kobima 7 fois Hallelujah.